Mbote na bido baso buzuli baku ya kulanda sangu na biso ya mokolo mwalelo ibipa ibanso buzuli baku na pesi bino mbote. Tika to fongolango ne ngumba lubumba shina etuka ya okatanga puna kwa ifsa bino ete boke ine ngumba goma. Ezate puna boke noko sala makambo ya mabeka si boke yukuna puna kosunga bayi mapinga ya FRDC eye bazali kubunda kuna malobama ye. Babibaki omonoko ya chef d'état major mwana mboka Christian Tshiwewe ele kwa zala na masolo na mapinga ya FRDC tolana. Uta mokolo mwalobi loleki chef d'état major mwana mboka Christian Tshiwewe azwa mine ngumba lubumbashi etuka ya okatanga. Tina boke yibwa yene sika ena ezala kipona kosolola na mapinga ya FRDC ya brigade Eglo na village Baya. Bosenge koyeba ete mapinga mei bako kende ne ngumba goma pona kosunga bayi mapinga ya FRDC bayeba zwami na ngambo ena. Na boyeto yoka mwana mboka Christian Tshiwewe ndenge abeti lokole. Na yaki kaka po na kota la bino pe ko encourager bino. Na yebi saki bino ke unité na bino eza unité oyo eza stand by parce que c'est l'unité qui va mener les opérations na samedi RC. Donc SADEC, donc boko sala mosala ensemble na SADEC. Alors raison pour laquelle à partir déjà ou soit lobby kuna et Sengel est déjà mouvement Ebanda. Est-ce que tu es au cani? Oui, mon général! Donc, et Sengel est déjà, vous à l'après, nous avons coordonné les lots déjà, de façon que lobby, ou soit lobby Kuna, vous avez déjà un mouvement, pour qu'il y ait ensemble dans SADEC. J'insiste beaucoup plus sur la cohabitation. Tant que vous menez l'opération ensemble, vous cohabitez bien, Bandekowana, les Sud-Africains, les Zaliwana, les Tanzaniens, les Zawana, les Malawi, les Zawana. Il ne faut pas bien vous mawana, pour que vous ne vous en sortez. Vous êtes en massacre, vous êtes en bataille. Il faut qu'on se comporte, que vous se comportez en la discipline nyonso. Balobi zala awa zala wana lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu basenge koyeba ete journal télévisé lokole ya Kongo tome ki komanyola na tina ya ezalela ya ekolo Amerika pe Union Européenne pona makambo maye mazali koleka na kati na ekolo na biso to landango na Florimbenga. Vladimir Poutine alapaki ndayi mokolo mwalelo mwasambo sanza mitano mobu moye na Kremlin ngumba Moscou. Mpo ya kokambe kolo Rusi mibu misusu motoba. Libosu ya bana ba ekolo ya ye Vladimir Poutine abeta kinsete mpo na kolobate. Kokamba ekolo monene lokola Rusi ezali etinda kouta na Nzambe. Mpo ya mbala ya mitano Poutine alapi ndayi mpo ya kokamba lisusu ekolo ya ye pe azali na bokonzi ya makasi mpambate na ekolo Rusi. Opposition ezali lokola liputa ya kizoba zoba. Omaloba maye Vladimir Poutine alobaki ete na lapindai po ya kotosa mpe kobatira makoki pe bonsomi ya bato. Kotosa mpe kobatira mobeko likonzi bonsomi souveraineté pe integrité ya gouvernement. Kotra makambo manso maye mazari koleka nekolo ya Rusi. Vladimir Poutine ayebisite ekolo ya ye ekobima na bokasi bonso na eleko ya mpasi bazali na yango. Abakisa kipona kolobate bana ya Rusi tozala na bomoko pe na bokasi mpe elongo tokolonga mekakatano miso elongo Rusi ekobima molongi. Tika tokondolela binote Vladimir Poutine abimaki molongi o maponomi maye masari maki ekolo ya bango osanza ya misato. Na boye mokonzi ya Kremlin akofanda na ngbende ya bokonzi kino mobu mankoto mibale na tuku misato na motoba. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Wana bauti kolanda tata mokonzi ya ekolo Risi wapepa ya alapaki ndayi mokolo mwa lobi ya kokamba ekolo Risi mbala ya misato.
wana eza oyo bowuti kolanda tokenela sango mosusu pona koyebisela bino ete tozwami awa nengumba beni pona kosunga bakambi ya ekolo Congo Démocratique te bayeba na kosilisa likambo ezangi kobatela malamu awa omonyelemo ekolo Congo Démocratique maloba maye bamimaki omonoko ya représentante spéciale adjointe pour la protection de la des opérations de la MONUSCO Viviane Vane de la Père tolanda yango na JTLC. Représentante spéciale adjointe pour la protection et les opérations na kati ya MONUSCO Viviane Vane de Père azomine ngumba beni tina bokei boye nesika mei ezali pona kosunga bakambi ekolo Congo Démocratique na tina bitumba tope insécurité ou ezali na ngambo ena omaloba na ye alobi ete komona lolenge makambo mabe mazali kosale momonelemo ekolo Congo Démocratique yango de tindi biso to ya esika mei pona kosunga pe kotia maboko na biso na bakambi ya ekolo Congo Démocratique pe bakambi ya engumba mei boye ba ete lobiloleki Viviane Vane de Père azalaki na masolo elongo na banzenga ya engumba ena pona kolendisa bango te esengeli na bango kosala makasi pe kotelema kobundela engumba na bango pe koboya makambo ebe eye ezali kosalema na engumba na bango asukisaki na koloba ete MONUSCO bakosala manso pona koluka eyano pe kosunga bayimboka ya beni te bazwa kimia pe bafanda na sekirite bosimba ete mbala na ye ya liboso kotila makolo na ye awa na ekolo Congo Démocratique sima ya nomination na ye lokola représentante adjoint pour la protection et les opérations na kati ya MONUSCO na sanza ya février lokole ya Congo ndakisa ya mbokwana. Tokende na etuka ya mata ya Congo Central engumba mata dipona koyebisa ya bino ete bokoba na mboka bayebazwaki likama ya liwamo kolomwalobi moleki na engumba matadi eleko ya immeuble CARICOM ebukanaki tolanda manson na nzela ya Flori Mbenga. Matadi engumba mokonzi etuka ya Congo Central elamuki na ntongo ya mokolo ya lelo na sango ya mpasi sango ya mawa immeuble CARICOM oyo eyebana mingi na nkombo ya satellite ezali lisusu te yango nyonso ebukani ekwei na nse likambo ebandaki na nzela ya moto oyo ebandaki kozikisa depo ezalaki na nse ya mabele lokola bilili bizali kolakisa lokola moto yango ezalaki makasi mpenza obileko bya ntongo immeuble CARICOM satellite nyonso ebukanaki ekwei na nse ya kokufa bakufi ya kozoka bazoki lokola bilili bizali kolakisa nzoka nde motango mabato bayebazwi likama ya liwa naino eyebani te boko bandeko baye bazwaki likama ya liwa bamemaki bango na lopitalo ya Kinkanda awa na ngumba Matadi bandeko baye bazalaki na esika yango moko ya barescape apesaki litatoli ya ye na lolenge loye je suis chef de j'étais à l'intérieur avec des compagnons au total nous étions 9 nombreux parmi nous sont morts. Nous sommes seulement 4 à être sauvés. Moi, c'est Sarah Malonda. Ceux qui sont entrés en dernier ne sont pas sortis. Ils sont certainement morts. L'immeuble s'est effondré brusquement. Vraiment, on a monné venant à Musulman, on a dit Baba, on va continuer. On a mis on a monné pour la bande de films, mais petit bacoti, mais. Bosimba ete kino sasa ipi eutelo tope sika moto yange utaki na eno eyebani te mpona koloba sikisiki mpenza ntina ya likambo yango mpasi mpe mawa milimu ya bandeko mipema na boboto lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Tozonga awa nenguma mokonzi kinti ya sapu na koyebisa bino ete mwana mboka moko akutanaki na bakulusu baye bazali kosala operation patin noir te kasi elekaki boni tolanda ye.
Opération Pater Noir ou Ezali ko salema mikolo mieto salina yango wana kati nguba mokondi Kinshasa epayo wapi mokondi ba pulusu yenguba mokondi Kinshasa mwana mboka Blaise Kilimbalimba apseki motindo ete na baboko ba polisi ba iba na kotambola pona kokanga bande ko baye bazali ko sala makao mabeto pe kuluna kasi ezali na ba pulusu mosusu bazali na operation meite kasi bazali kokanga bana mboka ba ebasalaka mabete na boeto kalitato li ya mwana mboka moko oyo akutanaki na ba pulusu ya mabe yoka lokole na huko tafeni kingabwa na komi na kalamu na ngambo ya kimbangu na huko tafeni kingabwa na kutani na bakonzi na kutani na bakonzi na eclairer na bango kangi ngai na kutani na banani na kutani na ba element la police ba na eclairer na bango kangi nga na sutu ka bango pe bazoya na batu chaîne batu ninga yo nani na bina za artiste et musicien artiste et musicien la kisala la kisi bango carte na nini mais tellement que na yaki na chombo oyo kamon 19 bando beta musique na lobo baboko yoka miziki na baboko yoka kana za artiste batenda kana singa masangi singa na banani ay baba ndio kena nga na nina sibi sa chombo pa mutu boko ale le ma police moko yem ta kineti mu chef d'équipe na bango azu apparaît na plus de 1 heure du temps cela dit ma 12 personnes za banani baolo ba panthère panthère na ba ke lobela na bolili côté moko boye po bataki vraiment moins belé Er misus bazo tango la misus bazo sala kada ba garde wa nzela wa bi mako ba bi mara amba mo assemble te. Bazo za fo ba bi manzela fo ba tinda misus o mona. O mona ba ngomo ko ba ye. Pante. Ha ba ona ba ka. Pante. Ende ni. Eso, to sa. Do bazo bi tenda ba ba. Biso to ba ka ke ba sa pante. To ba ka ke ba sa ba pante. Nande ba tabu si biso 10 heures du tabanda 22h01 ba moni na batinela yolo to kina batinela mukie yegu ta beta ki coup de gaz kwaza ki na mundu kya gaz sha munini wana ya coup de gaz a beta ki na numoko po na sugi nini na ebite lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Nasangwali sana moto pe bosengeli koyeba ete bandeko ya comité de gestion de Ligue nationale de football batalisi na polele calendrier ya phase ya play-off tolanda yango na nzela ya Fabrice Ngudi. Bandeko ya comité de gestion de la Ligue nationale de football linafoot na bokuse batalisi polele calendrier ya phase ya play-off. Boye ba ete mokolo ya le 11 mai ba klasiko congolais ba kondongwana lisanga ya Mazembe PV Club ba kondongwana na libanda ya masano ya Mazembe engumba Lubumbashi na ngonga ya 15h30 pe ekolandana na lisanga ya Ndembo ya Don Bosco a kondongwana na FC Lubumbashi Sport Mokolo ya le 12 mai ekozala na ba rencontre mibale lisanga ya Ndembo ya Manyema Union bakondongwana na Aigle du Congo na libanda ya masano ya Joseph Kabila na ngambo mosusu Lipopo akondongwana na Dauphin Noir na libanda ya masano ya Kibasa Mokolo ya le 14 mai, Don Bosco akondongwana na Mazembe le 15 mai, Lubumbashi Sport akondongwana na AS Dauphin Noir Na libanda ya masando ya Kibasa, Lupopo, akondongwana na V-Club kaka na libanda ya masando ena. Mokolo ya le 18 mai, Tupisa Mazembe, akondongwana na Dauphin Noir na libanda ya masando ya Mazembe. PFC Saint-Éloi Lupopo Bango bakondongwana Lubumbashi Sport kaka na libanda ya masano ena mokolo ya le 19 mai V Club pe Maniema Union bakondongwana na libanda ya masano ya Martyr mokolo ya le 22 mai Maniema Union pe Lubumbashi Sport Bango bakondongwana na libanda ya masano ya Joseph Kabila pe Aigle du Congo bakondongwana AC Dauphin Noir na Engumba Kinshasa mokolo ya le 26 mai Tupisa Mazembe pe Maniema Union bakondongwana na libanda ya masano ya Joseph Kabila tango wana Lubumbashi Lipopo pe Aigle du Congo bakobeta na libanda ya masano ya Kibasa Maliba Na suka ya mokolo ya le 29 mai, libanda ya masano ya Tout-Puissant Mazembe bakondongwana na Aigle du Congo ekoza na libanda ya masano ya Mazembe lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana
Toko bala sango na biso na koyebisa bino ete libota kusu bazali na esengo pamba te lelo ezali mokolo ya mbotama ya mwana bango na kombo ya Ibrahim Kus Balak Tolanda.